Congo Synthèse. La synthèse des infos de la RDC, l'Afrique et le reste du monde. Une seule adresse. www.congosynthèse.com. Merci beaucoup. Nazali ko répondre na mutuna mituna ebele papa journaliste atuninga yao. Na kosala moi synthèse nenga lobina loba. Na sali moi synthèse. Tozali na mboka o ya biso Congo. Awa isika tozali ezali Kinshasa capitale. Ngai nazali commissaire provincial awa makambo na kolobeza kaka pona Kinshasa puis nazala makasi ya koloba makambo etali na niveau na ngai te. Toyebi si bande konyoso a Kinshasa. Ndenge nazo kazo tanga ba jour en soki mukoloni na yebi yango te. Na yebi se kozala mukolonete ni kolonyoso e kozala na tongo e kozala na moyo e kozala pe na pokwa. Et que dans les types de jour, nous sommes à Tobatambola, à Tobaké marché, à Tobaké école, à Tobatambola et à Nyos. Moussala n'a pas de la police et la licope qui s'en mouboulou. Moutoua Kosala mouboulou et Sengeliba Kangaé la police. Ndenge Salma Grabamboka Moussous Totangi par exemple. Tokoy Kosala même Bakoba propagande à Bamboka Moussous T. Netiba Baba Potoana, ce qui wapi et Ali Ebele, ce qui Moutoua Sali mouboulou et Panabango, police n'a pas intervenu à Kaikanga Kabango. Nauti ko expliquer ao que tomoni na bamboka mususu kaka batu kaka 6 personnes basali mubulu babengi bango soki ba terroriste soki ba nani bobenga ba bimisi armée mobimba arsenal mobimba ba bloquer ba quartier na ba venir pour anéantir que 6 personnes moi na muke abimisi jouer ya luboko jouer et d'aller eloko o baloba ka mulo ka mboka babi eloko ko sakana nango eloko ko sakana nango mama o teka na marché ya Kimaseka. Et là, quand on s'accorde à ça, bango va misi manduke bumakabatu, va traiter moi na nandengwa, na bamboka oya bango. Mais awa bisope police, tokolinga mubulu pe na mboka na bisote, surtout na ville Kinshasa. Tokosa la bisope police pour être découragé, va toko dana makanisi nandengwa. Atuninga mutuna awa. Arabi bokosa nandengini. Na koya ko expliquer makambo tokosa la teme, tokosa la makambo ezali na pouvoir na biso nyoso. Pour que le conseil l'État va respecter. Na ebisie que na mibeko na oyo mibeko basu yango na dans parlement na biso bo babenga ka mibeko et pe sika ka mutu moko makasi ya kobimisa konzo na ye ya kobimisa wo nyoso azana ngona bo makasi ye pour na combattre la population na ye ou bien qu'on neutraliser batu mabe mutu na babenge l'État nya que l'État seul qui peut iser na makasi na na konzo na ye pour na combattre la population na mobimba et puis ko lembisa batu mabe nde makamo na ebisi ao na rassurer bino batu Kinshasa tel que vous me voyez ici et rezok e ya butu ya moito zali biso ba police Kinshasa pour na combattre na bino atuninga so ba police bazama makasi abi bazama makasi koleka. Totambola kina bango ba journal ba mona kinenge bana baza ba lobby e ya butu ya moyi basani batumbi ba police mingi na vila Kinshasa bomoni batumbi ba bureau ya police ba seri ba désordre belé tolembi sikoy sikao papa mama noko tatale te ya mwana nayo avant bima oyebiso bi okay wap oso tali photo mwa sina bana. On s'est tali photo mobile na yo nde obimi. Ce que tali photo malam au dessiné après obimi. Okuta na police. Na bitu soko ko so na taya ko ta la photo. Simplement dire